kende azu chiffre ça ene apesinga na bandoki na kuna nzela na yo kuma na zamba kaka bakakamwa yo ine na va baninga nyoto ba eti peut-être ba 2 semaines 3 semaines ba masa ba ya raté na koko na ye aya raté ya arrivé to komi na ba 2 heures au moti na masko na ba piège esprit mabeli ta esprit mabeli moko na mina kufa mona kufa atika na zamba famille ba éviter te famille ba éviter ba bio ni tu bikila pesa biso to ina mo habiter futu bita bikila na ba misa koko la bakoko ba la exception itata la côté ya zali to se to fi ba nyama mabe ba yoli na zamba na quartier ba beke biso ke pour ça pour kakabaka ateki biso esprit oya asaka pa na biso so biso moto ina ko zo monde siko bakoluka yo oyibelo kwa moto bakoluka na nenga bondoki bakine banganga bakoti place nyoto bamona wa mutakufa bamona mutabomoite moki jene zokisima so yidi otamola yo mote motamona esprit yidi ozokisiko so zumakilana fumela ngobwe tshona munoko maître moko masa na biso ebaki foto kinde muna to kinde kusala impact ya makila si marché habité biso mo peut ça pouvoir déjà au sala impact biso mo les parties déjà surtout mise au kisani to tina kata mulangi et na kata ver to romela ngo biso nyonso ndam problème est ça et na 6 mois ça na loboko ça le wambeli so tali bien fixé na biso au mona yo longa libo yo tshebo il faut longa parce que bonga ni na tala ça yango ibandi mbeli ozo mbeli chubi yo na loboko ya mobali bosko tala isuku na ndenge mais umilonta kubosa ba chubi yo otiki tamba kile zo tanga na kacha ver chubi munina makile yo tanga ka bongo makile tangi biso mo mutaza te 6 personnes de suite au meli on a côté cette fois ligne moi moto les canets et si kana azamwana motote po akosangai abongwani pete po awangata nzambe ya le nazarien le nazarien le nazarien le nazarien bana kitoko kuma mukondima atako babakolaki mafuta na musakolima lelo ya yobolingo ebateli le nazarien lipamboli oyo monana katempeni mama kandelobi koleke mapapu masopi mafuta tokokisikana olongo na nzambe oyo babenga na makoni. Heureuse de vous retrouver en ces moments. Partout où vous êtes, nous vous disons bonjour et bonsoir, que le Seigneur nous bénisse. Dans cette émission témoignage, nous recevons notre frère Aaron, qui est sur ces plateaux. Donc, expérimenté dans mon Satana. Aujourd'hui, le Seigneur l'a appelé, il est diacre au sein de l'église du pasteur Timothée. Donc, papa, il y a sœur Merveille, papa, il y a frère Bébé, papa, il y a donc papa, il y a Bilé, quoi. Mais avant de dire bonjour à l'homme, disons à notre frère qui est ici sur plateau, sur ces plateaux, je demande à la régie de nous donner un cantique pour la gloire de notre roi et on se retrouve tout juste après Yves Wolofa avant.
Nazokatela nzambe losako na sesiko. Nazokata losako siko kuna. Nalingi nakatela nzambe losako. Losako awa. Aniva. Allez, katela. Allez, tozozonga siko, tozozonga. Tikela katela. Nazozonga, s'il vous plaît, tikatela. Yoka. Olingi libal. Olingi kopot. Olingi mosala. Bona nini? So komi na nzela omoni lo mo emination yo beta chiffre ko ngana o yapembe na o bundela yo kende azu chiffre sa ene apesinga na bando kende na komi na nzela na kutana lo mo ngana lo mo na ngo la mutuka zai mutuka eza serake mobimba akoti akatina ndo kumba ngana kuma na mutuka te na yo kuna mutuka kabo ina mtakiteti ponga mdala sam tu bazate na ebi mandoki de china yo se retrouver na kati ya zamba to na yo kuma na zamba kaka bakakamoni yo yini na fa baninga nyoto ba eti abi singa kati ya sake mando jishinga yo yini ni fa baninga nyonso bokine na yo selika 10 jours pamba nzela no kiza nzela mulai basala 2 jours te bi mai jaune on dege obiso kinela solo moi na mabere to moi dimanche on a tout gagné même dimanche le dimanche on a tout gagné été côté de Seigneur tout gagné 01 lundi de tout gagné dans le cimetière mardi tout gagné na cercueil so et arrivé que tout se retrouver au Kenya na kati ba cercueil ya ba cercueil on a petit 2 jours on a jeudi on a jeudi on est aux zonga en Eugénie comme on a été mais nzilo ba qui na brita 3 semaines ba 10 semaines il y a 10 jours ibisa mani ba pesi kuna nzela akomo gangela ngakomo blame ngai ngabe loko te koko nite we na moto boye na zanga ngana décaler nzoto we le o espoir na pesenga na moto na moni amonte ya zivige na vandi to bano zeba obakindaki asilike ya silike linga yo yini baninga nyo bakindaki bayete yo ya fambo ndeno beti be 2 jours na nzela o nzela beta 2 jours te nzela sa nzela mulai yo beti 2 jours pona nini na vandi na ngai bandi na banda ba masa bakindaki to beta ba 2 semaines 3 semaines ba masa bayarate na koko na ye ayarate et arrivé to komi na ba désert a moti na ngaso na ba piège bi yo fozunga okinde so baninga na ngabite koko dala ke émission mwana ke mesusu isati mwana ke mesusu yati so alani esprit onga na mona na kata samba so ye bisinga polo bitokende mo esprit na so abimelinga ayisinga mikokende to poso kina nzela na o chilo mitam pokuta na bespo mabe bali ya na nzela kokende te on peut qui singa et va commencer à ba piège à mon la gesimba te yo les cas 2 semaines 3 semaines 4 semaines to ba umela ki penda ko ba kendaki to ba yo ezunga mo ko kufi mo atika likuna esprit mabeli ta esprit mabeli mo ko na kufa mo na kufa atika na samba famille ba éviter te famille ba éviter oh famille éviter mo to bete pe famille azate tilelo wa kufa masala biso ki nakala 2009 abunga na zana na bunga mapama
Et arrivé que toi baillé, tu as mbani pe. Tu as mbani toi. Moi comme esprit liaki. Le mon esprit liaki, l'esprit zamba. Mais quoi avec qui l'on a bien comment? Ça t'as la mistake de maman. Ça t'as mis beaucoup ça ma case. Biso to go luba biso boy bat. Na bi na ko ça. Na bi to na ko ça te. Ko ça c'est na ba ko ça mo to me ko ça. Mais yé aibiki on va du kamura on va si on a l'esprit na yi. Alors si on a l'esprit na yi pour alongo la biso nyo to ko banga na aibiki yé mo na za na so ko ça biso pour ne re. Pour to ko ne Comment est moyen qui? Et quoi qu'on est moyen qui? Qu'on est moyen qui? D'ailleurs on est au pourtant moi ça est au Koufa. Tu bien en taille couché. Pour tout le monde toi nous c'est la gueule. Baninga mi ba kine voyage ba e. Tu vandi bisonyos. Banda tu banda gozela. Banda tu banda gozela to mo dia juste oui. Oh, moi ça se banda ki. Banda qui est doit nous déranger. Quand on nous dérange, quand on nous dérange, quand on faut tous nous avoir côté, c'est là qu'il y a des années. Soit tu besoin d'un deuxième voyage, pour qu'il y ait Ibu, ou il nous t'a la zamba. Tu veux pour le deuxième esprit, pour que nous sauvions ma sanabissou. Le problème est ça, tu as dit. Là, tu côté, tu opères dans le monde, esprit, ce qu'il y a bon normal, vous avez sauté. Donc nous sommes à ce qu'on a kakabaka, tu fous ma sabisa monana, et l'équipe. Tu mets les tu fêter. Parce que ceux qui te ont suite ya massa. C'est où tu côté on a tu es dans le lieu tu qui la paix service tu es dans mon habité. Faut tu mettre qui là on a pas de mission. Koko la bako ko ba la réception qui t'a la côté ya sali. Tu sais tu fais ba nyama mabe ba yoli ensemble. Et ça ba nyama tout le monde on a qui t'a la talate. Des films américains. Ne biso tu fais Jackie na beti 2 jours na kutana ba esprit l'esprit ko kutana nyonso kaka baba moni ndé a visiter sans mandé biso kendaki to arrivé to komi wana amnyo te sala me wana asala nini po balia to sakité ou quoi bon a to sakité ça veut dire sur la bien to sakité c'est trop dire hein ça veut dire ils ont na carte na biso faut sacrifice à tout le monde fait OK hein et dit moi so satana aza pour so me mon erreur on me mon erreur. Ça t'appelle ça dans le bouc à gauche, à bout de la droite. So koko kaka bakaebe ka yendo tikale. Bien, ça bien na tikala mais la mienne c'est sauf. OK. Et arrivé que to komiana misipiki tala bien mon va déranger ça te famille na bon peut beta lisolo te il est déjà que l'esprit d'abalier dans un article mobimba ka kuna. Pour côté mobimba. Pour que les ba cercle où ils bon mototé arrivé que comme peut wana tu vendre peu c'est les bois ka kuna tu beta une marché la vie sur habité monde tout ça ah le solo moi beta na moto desaté so beti le solo c'est le teki biso nyonso photo za makila moi na moi to mela na makila to mela makila tout ça la impact ya makila to ko trahir moninga saté so trahir ngai ça veut dire au kufa so il pas trahir au kufa te so et pas tout ko ça on boite so ko ta kakabaka asa ko na bino au bino so n'impact tout le monde maison mususu photo que ça l'impact tu peux te souvenir na kata mabele to senga que tu bite après 2 semaines il y a matango to ça nango au mukili famille ebité biso ba massa ndem to sala matanga wana famille na ebité kota kende biti babika za mutalo inga boto la bilonga batu kamso abeti babomi ba famille ebité ebika kutambula biso batuna bino pete tem batuna biso te timo ya lelo batuna te famille pe tuna biso lo te avec de zone na mabele pourquoi ka ba kaise famille bino mokende bo beta ni solo na mu ni problème elekeli bino a elo sa moment te mabe oyo la bino nous avons tout seul puis matanga na biso nous avons ce qu'on a mabele tout seul matanga vandi pe ngapela so chez biso bango so chez bango matanga pe tout pasi matanga na ndenge na biso 6 ndio tika la po 6 wana masa o ayaka te mukotuki na oyiba yiwana ni mtada yake atika na zamu OK mukotuki na oyiba na sifoko na matanga masa wana ndiye mtatika na
arrivé que nous avons tout Panzani 2 jours 3 jours tout le monde a tout sangani faut tout ça réunion biso 6 tout ça réunion faut tout banda scoba torture forcée tout célébrer BMP à massa arrivé que tout célébrer BMP à massa tout va niper na massa tout Panzana tout Panzana nous avons attaqué par zongi pour na quartier ba beke biso ke Braza te Braza to no lu kwa mbongo to zongi siko pour to umele ko to kindaki to umele makasi so zonga to inzila moko to inzila moko fa batuna biso mpo to tamola 7 personnes fa batuna biso te tatuni biso pazate arrivé que to vandi pe to Panzana yepe mnamtake après 3 jours to yokutana bisusu to yokutana to sangani marshal bando pesa biso sur plan marshal no pesa plan na moment o pour kakabaka ateki biso esprit o ya asaka pa na biso so biso moto ina ko zo monde siko ba ko luka yo o ibelo kwa moto ba ko luku na nenga bondoki bakine banganga bakoti place nyoto ba mona wa mtakufa ba mona mtabomoike lelo kaka bakatia kati na biso ya mwana afungula biso na misu soki loko eza déjà na ndako moko te biso toke frapper faut tout ça que loko wana eza wana nyonso oyo eza na kati ya ndako wana biso foto mona donc moto nyonso tofa mona eloko eza na kati ya ndako wana kote biso tokende oyiba afungula biso na misu arrivé marshal habité à moi to ibia te pendant une semaine to ino kuta dela mabele rendre salaki rendre biso bana mapela na bana ka 15 bano yo kanate na biso peto na yo kanate yo kende to sangane kiri to bano motiver ce kiri maso biso tike me jene wana to tike jene na kata mabele to yo wana pe na botuli ki jene surtout bano pesa ce ko ba ordre mais vous tu vas nous frapper ce qu'on m'appelle tout ce qui yanki koyi baté mais tout ce qui yanki to ba na maman sous boité tout ce on a boé and ce qui yanki to mo frapper ce qu'on m'appelle o tsudu ki no bunda kuluna po kuluna ba bunda ngote ba ndamo kanini bamba mtuli banga to yone kuluna ya bongo ti kuluna za bwaki ngabe na bwaki abiso ce que to commerce tout bunda pour spiritualité moi bon tout bunda papa ou ça c'est esprit moi ce kempanzi batal belicheti simbelicheti moi ba diverser ba l'équipe ba bundi retourne ba moment kati moko ozoki si moi qui jene zoki si mo so dit autant mola yo monter montant on a esprit so dit ozoki si so makilana fumi la mobo tchona monoko tchona kacha mnono mele ngo et puis ce force yo bunda mais arrivé toi nous savons toi nous qui nous bunda kuna tout mon côté là bana mapela bana lisikisi bana trahison va ebi mapela ebi trahison lisikisi c'est na mapela somme tout si ça mon ya to beti bana lisikisi to beti bana trahison to beti bana armée civile to beti ce que ba base nyos combien tout ça il y a 6 personnes mais tu oublies ta base donc il y a une tortue dans quartier on toujours ça kaka tu arrivé que tu ça la school boyo kani biso 6 tu ça school boyo kani tout ça impact il y a trahison moko ko trahir moninga tu so trahir ko ça sur la vie de photo livrer yo kende et ça na mettre moko massa na biso e baki photo qui ne tout qui nous ça l'impact à makila si marché habité biso mon peut ça pouvoir déjà au ça l'impact biso mon l'impact déjà surtout mise au kisani to tina kata mulangi et na kata ver to romela ngo biso nyonso ndam problème est ça et là 6 mois ça a beaucoup ça le rend million so tali bien fixé na biso au monde yo longa libo yo tiebo il faut longa ce que bonga ni natala ça yango ibanji mbeli
on va mêler chubi yo na loboko ya mobali Bos ko tala isuku na ndenge. mais umi longtemps Ah ko bosa ne. ba chubi yo otiki ta makile yo tanga na kati ya verre o chubi muninga makile yo tanga ka bongo makile tangi biso mo mutaza te 6 personnes to si to mêler mais le pesi muninga to melani makila biso nyonso to melani makila to sala impact biso nyonso to meli makila et to sisi o mela makila to ma bisa so jusqu'au to banda mabe to pratiquer nyonso to no besoin et veto to bando pratiquer marcha ba bilelo ne to boto ki to ti o yiba te to ti o boto la to so ga suni to bando yiba no te papa on est notre ibate toto ki to ndo botu la to boye na botu 2 heures 3 heures ko botu la ba 0 1 to 0 na ba to 0 ba na ba ndi ba ba bima na ba mo ko bima o ma na ba bisu sa na ba tinel de ba kabul mono fina téléphone to botu li mono sala to no botu la mo mona nyoso to botu la journée wana to botu to ko so mo ko machete toto ko soma machete ba mitu carré to soma mitu carré toto ko soma mitu carré futu ko sa est-ce que torture au iba to soma mitu carré mongo to ibaki to botule bato toto so yango to somi ba mitu carré to yozonga vandi marché au pesa so ko pla poso za ifuna souci au bodi au sa so kuluna te to mais ko na souci ya mbongo siko au bout na ko yiba bilo a cher arrivé to vandi biso nyonso ayo lala omona mère na ngai côté na bateke abando singa ngai nyongo na pesika nyongo wana ndo to ndo sana sko to ndo sana di banga za nyongo na onte nyonso to singa nga sana na pesa yo bikila o singanga na sani na pesa mbongo nyoto singanga na pesa ana za eloti so na yoza sko chiffler ya mwana mobali o pesa ngai ona kuta na nenga butu to na obeta na mwana sko esprit ya moi jia o kotenga na kuta na za mkusi so to na beti chiffler na mwana jia Na ndoto ka. wana ndoto amita jia mulai to mbinga bende mobali ko leka même sindinga zapo abimi abanusa so banusa debana mama bango ni bazaki banusa sko deba na yosutu kana ndoto to na femme nga ba moto manu resi ndoto ilingi la sana comme si ga bisu mi sene ba diamba ba ni elimu ya mweke ina ando continuer ba maramu ando continuer na ngai ko kra mo la ba masa les aji arrivé marshal aye ne to aboto sa sko torture ino boto la butu to ko tena parler moko to ki no iba ne to zaboye il faut que no iba tes problèmes et ça tu te préparer ce que chemin wana biso 6 ne to zaji ne zaboye biso ni tu doya da mambo za na biso to ki no iba na ninga ba sans fil unene ba mbonga bien zali to meka sko gwana biso bien kuna to arriver que to bonga mi bien to ki na ninga ba sans fil pas to ko mi pe na ninga sans fil to ko meka na da 20 heures to ko mi 20 heures to bando étudier ma belle et sans fil to ba se wana ba yanki ba da sans fil ti to bando étudier ba ma belle ya sans fil nyos to bando étudier to yokutana na le plan mo za ina mtu mo te poto na la na bosune ba mbongo ne belle mashabi futu ko to frapper na ndako mbongo esali mbongo ba kabila ngo ba tulobi na tongo ba to mbongo su futu ko to frapper déjà to komiso na ba désert ko so anu so opération mingi ba désert to mi ba désert pour to kota ça type ici on ko to ça ko ligne mo moto le kane esi kana ligne mo moto le ki so na on marché so ni tabo to ça mais yo de ça ce que kono on kera chawa tu bite ce que be kada surtout que ni mo to kota ma to buka to zo mbongo wana mumi yo bimbongo ni zebili masa so pas agana mbongo zebili makasi balo mona siko
na mbongo ebele moto akuti poto aza atiki kobeti décantation abeti bapriere ligne wana elonga te tobandi évoqué alinga nde résolu ce que esprit oyo nazalaki nde na zamba nasenga so maamuni oyo ekutela yo so obetika chiffle onga napesi yo omona solution izo tona raisonné nazwi chiffle nabeti to nabeti chiffle kaka na monoko nabeti chiffle na monoko masa bakambo moni esprit mo ya mula ebimi yakatisi moto wana na facilité maman ba loka mo yo loko zo mo api loko zo mo ba loba isati ba no ba longa mengo yo zo mo api yo no fox mususu mo kama ngai to akatisi azongi abibola nelili na ngani ngana otema mpanzi kota nelili na ngani azeli na ye azipi côté moto wana ezalaki elili nini wana efface place wana biso nyo tokoti tokomi wana tokomi tobuki mpe ndako porte ya clôture tokomi tomona mwa mosala tobeti tokoti ntina kati bie bamasheti espoir nayo ekete esurveille kaka tokoti tobe ntina kati ya ndako tokomi na ndako toanoblami bango nyonso na kati ya ndako mbongo eza espoir nayo mwa vana zongo fo boviole bato nyonso oyo baza na kati ya ndako so boviole bango te nga mwana ozonga eza te soki totambola no mikolo nyonso totambola no nabengi bamasa andeko esprit oyo ekoti biso awa esenga foto viole sikoyo bato nyonso baza awa donc awa mwana otikela bango te eza te foto viole bango nyonso mwana totikela bango te eza te problème eza te biso toyabie bamashete na biso eloko ya te toyabe na baforce na biso awa eloko eza te bando viole na koko azalaki wana na ba jeune fille na mwana mukina ya bébé violé ba nyos to zina mbongo to zimo to zina bilo ata bo violé ndeni moka zo violé musa simbi bichette ezambe ngana on violé OK lengote mo simbi bichette te so na violé na site on a pas un nombre ba fille au biso to kuti photo violé ba pourtant to kota na espoir na pour ya zoma mais biso photo sur la photo sur ba chance ba fille au bazaki wana katanda so bo violé bino nyonso na bala moko te to violé nyonso biso nyonso te to go violé trois ba télé trois ba violé to violé ba fille au bazana ba on ba mona nde bo na papa na maman na famille ba mona te ndo okima te violé si ni to si to ça contrôle ce que ba obo tika yuana bande on a biso bazana machete on va nous ça contrôle la biso bon ba comment violé biso télé to mo ça va on surveillance to mo surveiller ba to si peut violer to le mo wana et to si ba biloko na mbongo na ba donyo to ça na kata ndako ba bijoux zo ba biloko belé bien surtout to zone na quartier to mo na squat ni na quartier ba pauvre biso ni ba tambongo obima ndeni esprit na ka Alex bon toto bimba ki to mona sur ligne wana te esprit wana ekachaki moto eza nzambe to pe ba bazema ta makambo bon biso to kindake to yebaki na discernement esprit wana te to moi j'ai salué to kende to discernement et arrivé que to bimi to zoni boye ne to moto to tire wana zaki wana na porte ne ba massa na nani na simanye biso ko taki de to takaki ya tira ya kanye basinga na makolo na maboko to yepe to tiki kana basinga biso le to tiki porte of moi to le wana pe to kina biso to zoni pe ko to zaki et to zonga na mbongo makasi to komi pene ya mai hein ozo kila toke sans fille tous les cas mai moza na liberté hein mai liberté mai wana po okatisa so to komi na espoir boye bi moi na le kapuna ezati na le kapuna te bino pesa ba sacrifice nanga ngana zonga na ngai ba masa ni to biso to comprendre été sacrifice ya nini abi ni boza ba sacrifice na ngai ya bana basi wana obimina bango bopesa ba sacrifice wana na olia bakiti na ba mesa atanya ukondoko na mona yo achayo na mwamba na minito na kata pena katikata saki ya fufu. Oui, allô, est-ce que tu bonjour? Boni.
et l'autre côté et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc dès que tu as un galère à niveau 0. Tout ça là boy. Moi il n'a bon vraiment mingité. Mais nazo tchela bino moi mkio naza nango na agence moko boy Nazareta. Sarita qui dit sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pe ça au fouti mbongo kuna partir à poto biso to ya to jubilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifungami comme nango Nazareta. Na kufie. Agence lisusu. Ndeke sansu mulongo kuna. Pour nous là susu. Kuna iza mamba mulongo te. Yesi afuti mbongo kuna partir à poto biso tozo ke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yiso mona makamba bongo na monte. Bat papa si mbongo kuna biloko ke récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango ibandi. Maman. Leki nanga yebisi ngai mena ndimite. Na lingi na mona ki mona mbeso. Ko likamba boye. Na monde na ne salamate. Mama yebisa ngai. Ba pesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareta ezali boutique où ezali à distribution ya produits alimentaires. Ah! Nazali poto sunga bandeko oyo même ba oyo bazana na peu de ressources. Comme la boîte bandeko on bazana niveau à Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc si on a un bon côté, nous devons nous apporter au sungayo à ozuka biloko kolia. Eh maman Nazareta nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bon awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareta est ici à Kubungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face de l'église catholique Ah, c'est ça, d'accord. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà, vous avez on a 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suisse. Ah non, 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 non. Nazareta vous allez la Congo Sili. Julia, ngana kangisa kia fufu. Eh, ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta, tu as un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez sérieux. Ça qui dit sérieux. Au début, moi, en plus, je sacrifice et ça te peut te bien monter. Surtout, mon écart de m'imaginer. Et soit à Simbio à l'IPK. Moi, je mis papier dans 400 autres. Simbio a mis papier, Simbio a papier beaucoup kindi. Il y a un papier et ça n'a pas été un sacrifice. Il y a un mission beaucoup qui je vais te dire que tu as 4 heures na mabele. Tu as mis 4 heures na mabele. Tu arrives te trouver na mabele. Parce que moi confiance à mon image sur ça dit. Tout le monde a dit soit tiki on ah bon belé boy roki ma misopé. Ça a déjà un impact pour trahir. Ah merde. Tout le monde m'a sous l'impact sur un atteint. C'est que tout le monde a na tiki ga boy. Ah ici m'a dit. Moi ça le photo sera parler pour tout ça ici comment pour autrement ça les atteint. Yo na ki na bon Marshall ah ti Marshall ici m'a dit. Ah ti moi qui na photo panza on kaka. Non mais do bouche comme bleu dessus pour tout ça ba chaîne c'est moi cher. Mais tu tires on kana bola fa. Na ninga ba lo yingi. Photo no ba moi que no tira mna no degra to tinda moto. Ba chaîne tchana no pa. Bimisa na mbongo wana eza balias na balias. Bimisa on to kabola. Si bien mbongo to mando kabola. Kabola mbongo. So chaîne wana pour mkola ngo bana bolela. Chopisa nzambe mbongo na ngebele na zwaki. Na soma na bongo na ba chaîne tu. Ba chaîne tu ba uzwanga na sali nini. Magi to no beti to kangi munoko, to beti to kangi munoko, mais to no yoka. So malobana ndo ba bisunye to yoka. So moi to tika chaîne tu wana izati. Combien on a pu te vendre, bon, le minatongo, tout là, ici, comme moi. 4 heures, on a 6 heures, répété la vie sur la route. On a aussi comme Ninga Zate. Moi qui est, tout qui te coûte, Janine, à Simana Bangwa, il y a un espace où il y a un bêta. Pour tout le monde, on a vu surtout que oui, bon. Vendu à la paix.
do ba diamba ba chaînette terminal massa moto bengi tu nous la biso ba chaînette parce que chaînette moi poser ba chaînette c'est vous ata ba 8 oui chaînette ba chaînette moi et mignon les pizza il y a bien parce que chaînette au teke la biso parce que chaînette au teka monsieur etikali parce que qui peut mona ateke ali biso bon $1000 ali biso $1000 donc ali biso $1000 to CP magasin pour déjà dans bon pour ngaze ba mongo nyo to kabolaki ngaze ki $2500 mona mutazo ki ba $2500 $2500 pour moi to tika ma mabo za $500 autonomie na ba ding on est tika la na ba chaînette to jimbo wana bia to no CP là et on a to CP ma ça photo ça va parler quartier mona biso te photo kima to go ça parler côté ba kakabaka kuna côté biso to ndoko là to mboma to meni na mutu na ngana ibitiki na famille na ndawo na biso na ngina ate mama na biso na ibe bisute leki na ngana ibe ko ka $2500 ah famille na kabona mo ko mi riche ah Dieu bon donc na ibe famille na kabona na ngana famille avec que tu veux soit ndako boy na musika kata zamba kuna likaba kakabaka kuna tubiki panga na biso ça peut wana to panda wana to bima na ba moto na biso ça bana na biso pe bakina ba petit na biso ba no boto na postura bana postura biso mto ina lo kanga ba nzoto pa ko ibo loko ko ibo nini so mi ba moto na biso pona postura so na salle action na ngai to salle action na biso bon ba ko tika biso ba bita on ba tika biso la temps on so misa biso so ba moto na biso to tshwa manger pona ko biso so to ko yiba ko se ma biso so ma so bon moto poto sa musika faut so ma la ba moto et puis to suis place na biso kuna si ba chaînette wana isa wana chaînette isa na to bomba ba chaînette na biso to ke to tshwa on pe kuna o te biso na ofanda to combien na pe to type la chaînette na biso to fandi wana to combien na to fandi marshal a sa plan et puis mon autre yibi boto boto li weza bien ne peut so ba monter ça bien faut tout que ne to yiba to regarde sans fil ma ça te biso to ko question na sans fil ti to so ngona mabele to tester mabele ndenge zali c'est ma biso to kende to luka bisika biso to yiba problème ça te to ina mabele to pour na petit moi muke hein petit wana ne mtalote la biso ba plan to pour na petit na ba muke to si tout le monde est na famille na qui mi se tika la ba kuna ko te biso ça to famille ba ba te ke petit wana zala to yiba to fuya kini to mabele nde to sa bonne journée moi bon muke kana lo comme talia raté ya contrôler sur place wana mobimba ko te biso to kendo yiba na butu ya ça wana des choses tout à côté ni to kota côté ni to ça la score on a information à quartier mais comment vous cause sur tout ça sous na pour information parce que nous allons qui si o il accepte bandako oh mon quartier ni en tout ça moi to kota ki to kendo yiba to ça les pe kiselo la spiritualité hein et donc il faut sauver biso des esprit et il faut sauver biso pour te kota to frapper hein le seigneur faut monter moi à étudier biso mabeli côté biso to kendele la spiritualité biso de mais oyiba na côté kingangi to poto kende kuna déjà mutu mo fois à des gens wana oyiba itinéraire ni surtout oyiba te poto à la biso boyiba awa to boyiba biso ndi to la tsaye yo te mo place ngana place biso to tika yo contrôler place wana si to kuma air mo to tina mtaya suyo to yiba petit mo na quartier mais côté biso ça to gataraye to lesakaye to tangisakaye mission de to tangisakaye to lesakaye moi mbali ya to songa pe boye to tika pe kuna to songa na mabele masa biso yo botana petit mo mwasi to yo botana na ninga ba 15 to ba newman yo botana donc comme on a botine pe de tout ça là qui biso nyonso to il veut que tout ça ba te bili ba te bili to on bote to ki pe kuna ni ba basi ba botara mona ke ninga botaki to qui a un peu tout ça que ma manifestation aussi
to songi na biso pe côté biso fana arrivé que toi nous fan côté tu sais plus les mingi ko frappe parce que voilà la chica est tout anji c'est autant que combien de bandes frapper anji to côté anji to komi na entrée ya quartier maman le roi satellite et guider biso bisika ni biso to kuta on dit okoza na nda koza mwana za sorcellerie mwana wana même to te kapla biso biso to ndo e ba tito to kino yiba ben formation nyo to zo na spiritualité nini on dit eza connexion d'esprit au biso to porter to yiba été moi une chose na kata na komoni ba criminel ba côté mino ba yibi ba botoli bo ba se ba criminel na molilité ba criminel wana baza connecté na esprit mo bino boza na mona ndako l'esprit wana nem te se connecter na bango ça veut dire bon peut baza na l'esprit wana nem te commander bango et toi biso to ba donc do yiba to ko na quartier to ko na quartier mbala moko marcher la mon habité photo que non ga tout prince wana pour basi wana de prince ti hein les prince ti c'est mon abeli donc ni quartier prince quartier wana to no mata tu se retrouver na point mon to telemi ni ba qui débiso côté wa ba c'est moi zamba moi bi carbitouche place wana to leki en to poussa ni moi liboso to yo fanda ni marcher la photo ko ta venu na venu to frapper wana to frapper ni na venu to qui te bien na venu wana to di frapper to commune wana to frapper Marshall azaki dans la connexion na petit mot azaki na dans gindoki Congo longola loboko na litama bangusa mai na miso tika bisenga ya kolula bikolo mosusu pesa Félix Antoine Tshisekedi maboko poto tonga mboka na biso Congo na nzela ya union sacrée na losambo tokolonga. Oh toi qui écoutes la prière, tous les hommes viendront à toi. Ingénieur Edi Kabé à la main de l'Éternel, prions pour ce beau pays et pour le président Félix Saint-Chrétien. Nzambe na Isaac, Nzambe na Jacob, Ozali Nzamba Israël, lelo tokomo yembo Nzamba Congo, RDC Bokananga, lelo tokomo yembo Nzamba Congo. Peuple croyant docile et social. Naye bisayo makambo sali na bokonzi mboka nanga Congo. Selon Luc 1,52. Tu as renversé les puissants de leur trône, mais tu as élevé un homme au Congo. L'incarnation de l'espoir de tout un peuple. Salomon de notre temps.
La sagesse mieux vaut que le bruit des arbres. Peuple congolais, Kumanakana, les lots ont imposé, biso masuwa ya Noa, bato balingi Congo, bakota na kat, pour mon pepa délige, comme mon bêta, libanda. Na kati ya arche de Noé, lion azalaka na peti ya kolia ntabati, po bolingo ekangaki ye lipungu. Bolingo ya mboka epesaka place na banguna te. Pasteur Ami Daniel, ça c'est la sagesse. Nzambe, Nzambe na kimbangu. Le prophète de l'Éternel en Afrique. Nzambe na bantoma. Apôtre Léopold Moto. Nzambe, Nzambe ya baroi. La prophétesse Liliane Esther Tayo. Le roi de roi. Yondo zalaki na David. Yondo zalaki na Salomo. Lelo tokomo mono kachafati. RDC Bokanaka. Lelo tokomo mono kachafati. RDC Bokanaka. Mboka soki ekambami na bana mboka ya solo oyo balingi mboka ekole ekomaka terre promise. Pasteur Koutino, Mameli Koutino, Accent Mongo Baba. Bolingo na yo na mboka ya Congo, lelo o imposé biso masuwa ya Noa, bato balingi Congo, bakota na kati, pour mon pepa délige comme mon bêta. L'Afrique a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouve au Congo. Mwambi wa Nzambi, Alpha Lukau, Lomba Bwaji Tungaje. Maman Denise Nyakero Tshisekedi, Consissi pour papa. Acte 24 verset 3, Kodambo Kanangai. Yango nazo bondela yo, batela mokonza mboka nanga Félix Tshisekedi Tshilombo. Mwambi Jean Oscar Kiziamina Kibila. Kupeka tuyabe na Egypto, batika bayi baswani Kongo Afrika mukanana to. Mwambi wa Nzambi Marie-José Ifoka. Lelo Kongo ezi mokondi, oya lingi yo Nzambe balingi mboka nanga. Yesu Masia tokozongisela yo nini pona bolingo na yo na mboka ya Congo opesi biso ya malonga. Basali na yo bapakoli ye mafuta, dengo pakolaki bakonzi mafuta, dengo pakoli pe mokonza mboka na ngai. 32 plus 18 epesi 50, nano asali 50 atandeli. Yesu na Congo, Congo ekobonga kaka. Mwambi Roland Dalo mwelamani, Mwambi William Tindwa Kapanda, Jacques Kangudia, Congo eza Mwambi wa Nzambi este ya Congo eza eteni moko ya nzoto ya Congo. Basi na bino eza basi ya Congo moko. Ekibela na biso nyonso na Congo eza kaka Yesu. Mwambi Gedeon Lumana, Mwambi Marcelo Tunasi mwenamani, Mwambi François Mutombo, voici l'homme mwenamani. Pona bokonzi Congo Afrika Union Afrika yakato célébrer. Okoki kozala na tendance na yo, kasi oyo eza likambo ya mabele. Célébrer. Mwambi Godempo, Mwambi Tambuluko, Mwambi Jean Bosco Kindomba, Israël Lamani, le pasteur Freddy Odiembo. Voici comment l'Éternel a tendu sa main dans mon pays en nous donnant ses bons présidents Félix Tshisekedi. Le Congo doit changer parce que vous avez un beau pays. Et je vous fais le serment que d'ici la fin de mon mandat, vous allez voir un Congo nouveau. Azamwana motote po akosangai, abongwani pete po awangana. Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien.
bapakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebatelile nazarete lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kantelobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisikana elongo na nzambe oyo babenga na makomi aza mwana moto te mpo akosa ngai abongwani pe te mpo awangana nzambe ya le nazarete